mais si on rejoint un autre pembeni son ça bango te ke bango pe baza batu neti batu nyonso bazaka batu na ite so na lo banini aza pena ba sentiment lito hyper kocha et c'est mon père obeka maman na lo bano frère mutaka na bango pa na ngai nde na biso lelo Dieu me voit ezolobelanga rien ngai ndenge na zao nalobi na otala penda suka ti suka elobelanga eza mutaka neti mitakala mais ko fanda na kiti église ko tonda na église eza te ke bobongo motema bino nyonso et puis batu mingi ba memi si jo makasi makamitakala baninga batangu to bakenda église te mais pas ça tout le monde pardon assemblée te aibi église te mettons ki mutakala comme le gola si faut même si on ba lobelango on dirait ba fanda nenda ko moko akenda de prière one donc moi pena mutakala ngo tika na bisi yo mais pourquoi aza mutu neti mutu nyonso eza ko neti na ozongela ngo chaque fois eza lokola Samso andimaki te dalila otrerier soko boy ko yoka ye okorate pe nete na lo bani David asaka erreur asoka mobali abatu mwasi abatu mobali wana tindike tina ndima liwa akufa nzamba David alongwa camarade nzambe te na solo binete na lo bani et puis mwasi wana kaka wa mbotana David na kindumba ye mutabimisa Salomo nete na lo bani kebana banani na mona ndumba lokola Rahabu ndumba ba pesa isango ke ndumba munene mais ndako ne koyaka te pona bomba basala nzambe siko lelo koma bozo makambo bible bobetela ngotelo ke bible koma bo concorda ba makambo sutena ba façon musubo pesa on ba système ya makanisi ko zape ba direction moko yebani te na ndenge nzamba senga ou bien na mona na bible nzamba tina mutu moko bala ndumba esalema na mona na bible bapekisa nyama o elia makate pona basa ba bana nzambe esa lisumu mais nzambe bisi Pierre ke bomango lia yango basa sangi mibale bele babala bebi tina babala la te yomoni mabale bele zo kene batu ba mita lokwa na match combien de mabale pemi omona mobali makamba ba komokosa momi nanga sama kama be hein waza fo momi nyoso na tiana ndoko afa salela mais oya yo soki masa salela litena ko salela bande kono pia bango te mbosi onde basi na yo mais asalela te comme mobali msina mona zotonga mwasi na ye mwasi nanga penda so azo melati dégobelé mibali ba komola yo voilà moi colon sur na tifa vide port mais ça moi sina yo comment on ma c'est na mbimbi fo mibali bango wana ba no frère mobali fo yo et puis bokosana na mwasi kolobaka buzoba na miso ya bato ndire libale kufi libela lobisu bozen tala mibale bele ba mabe mama so bando finga mwasi omituni mwasi na ye to libale kufi libela makamu bosaka na matete bolimbi sana yo ayikuteleka bele ya ye mais banda bo changer commune bokoma place mususu ma okotangela kaka batu ba ye ba poke kaka okitsa mwasi ndelo esangi biso to koptala ato prieti na sasa ko karate to kuto muyibi na lipa bato na ndako afingisi nzambe ye mutasambela ka mokate faut sangisa courage na ko prier peke en avance le mwana ndo taba bo kanga maboko zozela paye bonga na projet ko pikwa mawa za challenge yo mwana museketa goigoy na mir yo so mwana mpuga ya goigoy atonda ka wapi mpuga za cascadeur ero ya bimina kwa tali pechanga za pitoze na pongi akomona kidi papa bimi kuna tanga kene simeli moi sinon moni chéri na za coopérant nous pango to kolongwa te to foutre la team ko ba kufa c'est ça la vie yo jami ki kwate comment nyama lokwa ngungia lokwa na courage po ngungia soka pomba abanga ba paquet hein lokwa na nzana ke wana wego ya ngungia signer pomba pe ma beta juillet na to ba bomoni na gagner yo mais yo tala wego to manka ko pesa ba plainte ba pas sinon pas ba tondre mikanda l'état beaucoup faut répéter 2020 beto rokufa kuto kenu na les o Jesus kana jamais ba edenga yo isakana za kwata na ba no fe bele ba changer direction ba yaka na nzela ba ngungi na misireke te ba rupa ba bima kota bato na registre d'appel ko tanga bato ya sala ka te ko kontama wapi so ba tankingandi présent lokana école présent so ba ta bongo bango ba to yebite ba konte ye faka ya kota maite o ya ki mongo o fala ya na monganza wa ba so ba me ya ki bima komba ya John Deni ye ba konte ko ta baleine arupe vi na ba makama mike pour comprendre bo chefi kaka tala oye mukiri oye bikoptala so ezandi okokufa to tala biso to kosisa mukiri tisuka to kenga malem ko ta pense ko kite nzela sima feti soko rupe na on a butu ba PCT landa côté mesa ba konti ba fanda batika mission na bimba ba l'air na fier o gagner procès o bima na terre o za ko tono o zo na masanga ndam ba funga ba mela muke ba tala ko zo pa na bassin.
beaucoup, très chers internautes. Merci Nabalandinho sur la chaîne Nabiso Avenir Télévision. Oh, bah, ça Nabiso confiance. Nous allons un grand terre pour remercier l'équipe technique Nanga. Wana moni déjà na sima caméra Maxime Mukanda Babi. Yé a filmé Nzambetanga Osala Mukili. Et puis na santé ingénieur Caleb Kongo Babi. Studio Android yangonde makambu pour na mariage na bino pour na anniversaire pour na makambu sur la shooting donc Babi Studio Android de makambu. Merci vraiment na ba conseil na bino bobenga biso pour na pesa biso ba conseil. Merci à maman Brigitte Bonyeme, ma maman chérie. Merci à maman Fifika Chalaifo Mola et des gros bisous na ba fan na biso nyos ba fan tout balinganga Samantha Ifo di maman bonheur ba salam aleko na bino ndeka na mesana ko ba salam aleko et puis na bo sanité Arlette 16 plus de gros bisous à toi Flore Makinis des salutations à toi na bo santé hier était vous qui na la crèche hier était vous qui na la crèche ya baleke belé ba salam aleko na yo voilà après temps moulai vraiment au nazaki susuna binote lelo o nga maman bonheur Samantha Ifo di nazo présenter bino émission na bino ndenge ka kezalaka paradis des stars mais na plateau nanga nazanga mon côté nazana pasteur John toromeka ko solo la makambo be to zo batolia peteka ndenge zalaka parce que babi batoli ba matin ya pasteur John vraiment ils a ba réalité automona na vie et puis ba matin ya pasteur John et permettra ba internet na biso et puis biso tout et permettra biso que place au peut-être sala ki mabeno na meka ko bongisa place na meka ko bongisa place aux zaki na ignorance na meka un peu ko bongisa ngo yango to zaka na bitid mingi ya ko recevoir pasteur John Tolia Pete na plateau na biso ya Avenir Télévision. Bonjour pasteur. Bonjour ndona Samantha kitoko makasi vraiment 5 sur 5. Bonne santé. Kuta na base nzamba sala grâce moko méritate. Wana basimba kati do so simbi doki aussi problème. Donc kuta na nzamba sala grâce donc merci vraiment kitoko. Voilà, pasteur John Ebike, na 2020, oh, banda toko timba libosona yambayo na plateau nanga ya paradis des stars, toye vraiment tous abatolia petende ka kezalaka. Mais avant non toko ta pasteur John nanga, on me kampe kopé sabiso toli muke par rapport ya makambo ezo le kana internet, ya ba publication ya ba pasteur, ya ba publication ya ba sali nzambe puis ezo kende ka pa ba sali nzambe na ebité pasteur John. Tant que yo posa pasteur na biso o pesa biso toli kaminte to sa l'église na biso tolia pete. Bandi matolia pete to zebele makasi. Donc n'habite pasteur John Nino Koloba par rapport ya makambu o izo s'est passé mikolo o to komo mona bolumbu na kaleza ke loko moko ya kobomba mais lelo o bolumba muteze sous na valeur te n'importe qui to so mona bazo publier ba mama mikolo bazo publier bango ba jeune fille bazo publier bango ba sala nzambe bazo donc c'est comme si nzoto ya mutu ezali sous na valeur te na monde ya internet te moni ndenge bozolo bilana mama bozolo ba moni tamaka msufo yeba Moutakala est dans depuis Adam na Eva. Vous comprenez? Donc, ndenge tozawa la nanga bien. To tali kamuka place écoute américain. Pourquoi basa les nzambe basa ko se publianer na internet. Oui, wana kao il fallait pas essayer les mapo bango basa bato yo. Baso l'accès image ko l'accès batuma kamala mo po ko tana bokonzi na nzambe. Mais si on rejoint un gars pembeni, son ça bango teke bango, bango pe baza batu neti batu nyonso baza kabatu. Na ite sona lobani. Aza pe na ba sentiment, lito ipe ko cha et c'est mon père. Obeka ka maman na lobano frère. Mutakala na bango pa na ngai nde na biso lelo Dieu me voit. Ezo lobelanga rien, ngai ndenge na za na lobi na otala penda suka ti suka. E lobelanga eza mutakala nti mitakala. Na ite sona lobani. Et le bel rien de ni pas tandis que bango ba sala nzambe bango ba sala mukili batika mitakala te biso na ba sala nzambe ba sala mukili ba zakantu mitakala mwana moko te aya na bilamba ne to za bilamba boye mwana ye il faut totika ka bolumbu poto luka mwana obia bisengo na so ba no frère on est entre bisot na lobo bimalibanda yo kasi ko faut tuna ebimi ndenge nini ndenge bimele ndenge confiance ba persona qui et baby sikonde yo lobande ke pourquoi monsieur Lanzambo zo sala calcul ya ko cibler ma be que ndo ko na pour le ko beta kanuli bi pesa mbisa yo pe bandimi msu ba ko na manka. Or vraiment monsieur Lanzambo faut pointer soko pointer libela ya moni ngana ina bato ba ka nzamba la kisinga masina ngayo eza yo na nzambe te ngamo ko na cholito te nzamba tina ngana cholito ngana makamane sir Adamu na Eva bazaka mibale muto misato zakate monde ko tarando. Ne te comprends? Adam, balaki c'est moi si na kolo mukili. Mais dès au début,
ebima na te so comprendre na lobi te nzamba la tsama bete ngai na zoto sanzambe na sambela nzambe na kota lola akola tsanga pe show malamu pona makamusu na kuta nango et prévenir nga mais nga moko nde nazawa litoi nga moko nde fona cha litoi nanga poso ke yindi na kolela nanga moko na te so na loba nini que ce que tu as un moni tellement de personnes attendent comme vous comprenez rien maman na ba no frère moni mutaka na bango non pas sinanga ba to ba te ya bango ba yoka ka bango siko na acte wana elobi nini mais nga personne na mundi na kotala acte na bango te na bongo la motema pona kota lola na ka pas passer na sepela na passer pas pesa nga mate o elendi seranga na molimo mais ko fanda na kiti église ko tonda na église za te ko bongo motema bino nyoso et puis batumi ba memi si jo makasi makamitaka la baninga batangu to bakenda église te mais pas ça tout le monde pardon assemblée te aibe église te mettons ki mutakala comme le gola si faut même si ba lo belango on dirait ba fanda nenda ko moko akenda de prière one donc moi pena mutakala ngo tika na bisi yo mais pourquoi aza mutuneti mutunyoso eza ko neti na ozongela ngo chaque fois eza ko la Samso andimaki te dalila otrairier c'est ça atobola ke misu mais mission nzambe pe ezanga ko kokisama te lokwa samsa tombwa ki misu nde nzamba kataki mission nzambe saki nini ekokisamaki lelo ba sambo na miso batu nyonso ndenge selo bozolo ba wanga ite ndenge bolobi na bolobi masona bango betami ya ko kalinga ya ko tumba ya ko ita masona bango ba sela ngo lokwa liboke ba yiti do eke partout na batu nyonso mais bango nzamba boyi bango te conseil na pesio oyo ko longola confesse na bango m'en mais bango tango ko zuwa na nzambe mission nzambe kokisama kaka soko boy ko yoka ye okorate pe nete na loba nini David asaka erreur asoka mobali abatu mwasi abatu mobali wana tindike tina ndima liwa akufa nzamba David alongwa camarade nzambe te na solobi nete na loba nini et puis mwasi wana kaka wa mbotana David na kindumba ye mutabimisa Salomo nete na loba nini kebana banani na mona ndumba lokola Rahabu ndumba ba pesa isango ke ndumba munene menda kune koyaka te pona bomba ba sala nza ya nzambe siko lelo koma bozo makambo bibo babetela ngotelo ke bible koma bo concorda ba makambo sutena ba façon musubo pesa on ba système moko ya makanisi oza pe ba direction moko yebani te na ndenge nzamba senga ou bien na mona na bible nzamba tina mutu moko bala ndumba esalema na mona na bible bapekisa nyama o elia makate pona basa bato bana nzambe esa lisumu mais nzambe bisi Pierre ke bomango lia soka ko lia na misu na bino tango bobi ke sala makate ngol bene amuta masum or selon nzambe direction divine sala attention maman na ba no frère tote ya bato na calcul sambela nzambe na ko kanga ba felicité ko comme un crédit sambela nzambe na ndenge ba principe ya lingelelaka na bitso na lobani alingaka nini na tomba na fa normal alingaka nini nazala coopérer pour nazala nzala te alingaka nini nzamba lingi nini ngana ko sa te ke chaque tongo maman na prière avant na bima prière ba voisin so balala basoka makena ngonde na salisi fe na ndako mo mona ngana ko tambola na moi makau mabego kata batu mangala ko finga o saka na ngata point mais na butu maman na prière faux na kolinga muta ko takanda ku nye abimi nye mais tel comportement ndenge église te yaki ke to sanza na modelo azoto sanenza mali alingi mutu wana ta koti jeune tata prier te na suko kuta na porte alola pour ya mabilo na vérité boya na te so comprendre mais biso to lingi ba grimace ko tonda ba faire ça bibe na mutu to sana ba grimace ko bank saka ba to mona ba alléluia e bino nzamba o moni ka mutu na mini ba masumo ba lingi ngote o moni mutu na kwit e yo nani o komi défenseur ko mu ki poste la ke ba kali na monde c'est ça e berto ne bere ruana teya mutu mtabongo sa muteme sa kanzambe na ba no vérité moko lelo mama passer munene na mukia salaka te mais mutu mtazana grâce ndenge pesa milai ceux qui ont sa carte mémoire il y a 10 chansons et tu as une carte à 2 gigas dans l'équio. Et ça, mais là, pourquoi tu as dit chanson? Quand on a 300 chansons, c'est qu'il y avait faux. Nous sommes dans la catégorie limite dans la là. Parce que bazar la lelo, na bandima lelo bo perturber. L'endanga bien. Comment que les arabes sont sambela? Babino ko ba la passer, maman, il faut se faire réunion de famille. Maman babino ba la passer, on dem tu vas tinde fa jamboka. Passer ngara li papa, ça peut ta passer les agako bamba. Ça peut ta passer coordonner à l'embakango. Ça va t'apprendre. C'est lemba lemba. Ça sera que la soba li passer. Ça va être un peu à Kemboka. Donc Kemboka penda ya mboko ya bakuta kama suwa. Yana mboka musu minde ngatala. Yana mboka musu okoi mama. Ota penda boy. Nyoka sole ko wano kima kasu yete ba yeba yope boye bana. Wane ba mboka za mboka mikolo to kota mboka fi na body. Wa mboka te. Wa za
mboka penda futa mwa satika etena li puta lokwa bakanja oma penda mobali kupa pamba atama makolongulu masimbili papa la gomme na kena oke glisse dimanche chaque jour atamba makolongulu ba CNDP yeba ya sokakate moni mboka nde yango wana mais tu dois comprendre siko on a qui ça na so vraiment to perturber tellement l'église comme belé enseignement basi basi ko transmettre batute bo comme si batu masumu place masumu ezate bo bambeli batu bo tuto ba ezangi mutu na makoropa nini écoute bango na nuna sengo neti batu nyoso bazana ngo te est-ce que ceux qui mutu zangi sengo zana mutu kananda elaki encore sabana mabe bote ya mabe boza à côté de la prédication on a jugé mututé na bibo revoir matia na bino bo komi soit fait na makama mukili bo négliger bato nzamba cha bo pesi biloko mukili valeur neto so comprendre ma matia ka sur réalité te ba comment côté na flatter so comprendre na loba na lobi bo bato mukili ba baza na droit ya kozana nyoso na vindi nzamba chela to longola ba to cha pembeni to zi biloko mukili to yeba mutu na makolote to pesa ngo valeur koleka bato tous les mutu que nota la même moté on a ka ceux qui ont yelelo oui na moi qui église si mo pambola mi ceux qui na moyibio le comme on a soko pambola mi au moins ni tala ndenga ye par exemple comme kayo au moins tantino 5 mois pamba tane nzamba sali auti ba Turquie auti ba Londres tala mandako aso mebino bozo ti bandimi lokwa kasho mutamba ki sako samane mabolongo na beta ngolo kwa book na ebite na loba ni do mutazo mitu na maonine mutazo église ndika kutana passerité ce passage au taboko tene pour beta des cibles oh rêve na ba no frère beaucoup monsieur gisi la place moko ya coterie ya ko sangisa ba oh nyoso tu bazana mbongo tu comme penda bata mbongo nyoso hawa ba bola nyoso tu hawa mabonza bata ba dollar onction huile bata ba 1000 francs e bo sa mbang bang boleka to pesa communiquer bo sa mbang lokaba bata très parce que no la train na ba no ba vérité mo bata ba 1000 francs batia bango pe loboko te bata ba $50 batia bango loboko to négliger makambo nzambe to kotisi makambo mukili na nzambe yango église ezui ba partenaire ya makambo mabe ba ko pesa bango ba mbongo ba beta catholique to za beni nzo ndeli kola lokoso na bango ba ko kotisa bango makambo ko sa mutu na makuru combien de pasteurs ba changer message à partir ya lokoso mbongo soko saka mundimo sana mamutuka mbongo ndako téléphone ile nyos on ne sait comment au moins ni soko sakani e ko beta yo ndo tengna makamba karpe bangisa yo ara ta verset 4 balobi boy soko pesa kite ko kweya comment mutu apesi da mabonza na ye mbongo tikala kino sa commerce na ndako ale sabana loka kana kisi semengo soko semete ko tala mababi ko kwela mutu zo banga pesi par la foi banda pesa kweya ko apia ki mabe au moins ni mamisu bazo semer mais bazo récolter te poto to bi jeune 3 jours basala kate exacte que soko semer kaka lobi nde ozui mama soko ozui directeur divine mosala nzamba solo ko biso na tongo 9h30 mo de mapambole bandi voilà basu mwingi te o basala ko ba Eli oye ba batabika kende afo komanda oyeba est-ce que bazami ngilelo basila batikala ko tanga pourquoi ba kotisi kibo moto passer la terme azote bandimi azo pesa exemple na ye or mbongo na zo ke uti pa bandimi mazote bandimi on dirait ya abonga ki mapate kwela ke mbongo na mesa po tu leur bandimi non mondimi nyoso na église yo zalaka na scène na bango mama na pesa conseil soko lingi mwana tanga bien na classe maître makasa simba ka film bana bazwaka te vrai maître faible ça bana un exemple pas zo c'est que bana ba santara que tozani à l'aise bana ba capter au moins na ka nzemba mukili mwana mukero kango bandel tisuka mais récitation na classe pas matela azwaka te. La question se comprend. Très bien. Récitation et classe. Le combat de Renard est baraté, mais tous les ensembles musiciens, et bien, na tongue qui déjà moi na mukakangi. Faut que Aza laisse mutasa que qualité. Alors le banga fait qui ndenge mukile za mama toti ko chaba tukal. Ko koma mukolo to ko koma na lola to makamtu to kutiango. Et c'est fort na ngana yote. Toyeka ko représenter ndenga chabiso. Mais objectif makamuto mutu na vie ezo utana nzambe. Yango moni ko sekara mutute. Mutu mso mona parfois malheur ekutier benga mite abonga. Mais makambo bino bobonga bozanango te yazanango. Voilà. N'habite ça se comprend. Très bien passé. On appelle ça exemple Tokei. Ouais prière mabe. Asali disa l'église à bongakate. Est-ce que ça makam nabino? Église c'est ça l'hôpital. Malade ata zobika te bosangi ba kisa repère c'est un ba futa mbeto mbongo mbetu akokufa en hôpital. Jamais docteur ba non ou mérite ba bimisa non. A moins que ça botel tete so ba pesa ka mbongo futa hôpital bo traiter mais le église sur monika ko coach église ba monoka na moi mimi. Oro ba kete mondi masika yeto te malamu pour te bien okenda changer la robe
mais bino badi on a modérateur ah ouais c'est tentation te passer à ça balaka mais parce que on a pas quelque part ba na raison parce que tant lelo o ba passer o bazo publier bango eza na bandimi musu bazo na bateni moko mabe pona ko séduire ba sala nga na ko peso conseil soda mon côté oya s'enrôler bien en formation azana guerre na mawa soda ba former bien pour arranger la mission même ibana mika kataka mitu eza ndenga yokolo lami so mo ni soda formation bien ta guerre ayoka mabinemi asonga boma ateboya batiringa na boma bino mais na sa yoka toke plan asonga pe tout temps vraiment ça nzamba to kuti ba mini ba jeep ndenge nzamba former ko tikoma na rond-point ayebi ninga utayeyo yo anti batakala ba mekama te biso troki batakana ko mekama na tuni yo na yebisi yo batala lelo nde balingi minene trop passer so bibana kito kwa musicien Yesu Christ tala bakuta Jésus comment déjà ba camarade ba mi Jésus azawana tala batunda azaka na koyeba na bakutana moi si on a kanga kene lamba so azaka na garde corps malonga ne moi ça na rata banga ba comme na Bible tiens Jésus sur le cas comment moi ça na kita simbi ba garde ko bazaka ba garde te azaki ne simple ko yemo na ko tala makamtu tote yaka mama o moni mo sala nzam avo bimisa verset à Bible comportement na yote ya bandini avo bimisa maloba na munoko lelo ezata Dolo mo sala nzambe nyeso ka so moni bandimi abengi bino na invitation boya bando pesa publicité na ye omoni ngai je suis béni hein ngai sina sali ka be hein moni buno ozo sabe pona boye tala yo moni ozo critiquer bani o bango ba joko yo te muto pambola ka nzambe yo sala ko la molambi mo pesi mbongo nde kolo mbongo ba ndimi ba cholami o kende église na souci so ko zangi offrande mangamba lo ba église ko piquer crise ko le kata muto ba kanja sumbi na balabala na zo ba no ba vérité si ko to kimela o nzambe église ne place asuka lelo bon négliger bandimi tout le monde dimi akomika mutamanka surtout saka mondimi bongate 5 audience yo le kana na chaudière bo prier les makasi avant que tu passer bo le concertation bo prier les wana komika ngai pas de batali tricot batali papa ngele ko mulai babi opena na biteme so betika costume cravate stipendo la tibo kité na bon mo ko kozo sima fungo na ningisa ka bata babenyoka mama audience na isa côté bazo zela ozo monde berer bokabo l'église intérêt communal mama bosali mabe mosali nzamba za na rôle ya lipapa bimisaka ba projet tika mutu na toilette na douche jamais lipapa soki apeso ba idoke zo mbongo linga lipapa meme na feti atika la kana kokamwa ya za subo to soka lipapa so ba déjà to sokola alinga sundolanga moi peka be pa lipapa o bois que ziketi na sapato pona ni komi na mbongo ba ba camarade ya lokumu lipapa tala kakata ozokenda zokamwa asundolinga lipapa kozelo tiro koma piaka usi koluke na pokwa azawa wapi lipapa nanga abike na mosala nzambe suka na porte église kolanda bandimiti na ndaku te bakotenga miso mateya na yo soko moni lipapa elandi lokolo na feti seke lokolo eza na pota so moni mosala nzambe na mondimiti na ndaku na bakamu supe sengaka akoma na yango na lobi te soko moni lipapa elandi lokolo na feti seke eza na pota po muta eza na pota feti ya nécessaire jama koboya kokende felo nange monana akosinya lipapa po sapato sandale kosimba te poni pote eza lokolo pa wana kenda lipapa c'est fait mosala nzambe soko alandi mondimiti na ndaku c'est fait kane combien intercession ba prière faut se jani ti na ndaku mais ça ba kangi so tout ende to mona lelo ka kutana mosala na ba notal na lo ba na critiquer te na lo ba ne ba principe que to baby si évangile ya kolo mukini voilà tozo grimacer bandimitro ko lo bla ba makasi soko sakana ngana ko tindo na lifelo oyebi tengana za boy ngande boy non kolo mukili kutu atika kino na 9 taba solo masolo babeta alanda moko tamba ko kange mutakata ka lito poka bete loka ka bakata lito ya zui ngana ko kufa mais patika na trace abambango no ebita kolo mukili comment tala na bino bato nzambe laksenga monene na yo ndambo ala kisa otosa itaki no laksa monene polo lebeba ngolela nzambe na tolo po konrepre ako mombai no na lola kuna ndo kope yeti asona ngisanga na mukili omoni ye kosaka nete ona le ona pe kuna lifelo tala kuna te kuna makamba corruption te kuna za makambu ya kwata pona moni bate mama tala prière bato kam bato bele bana makambu soko yebite okobanga bato misu mama ko banga bato te ko banga munene église te linga nzambe nenga salela yo condition chela yo suka elokele kiko umela na mukili zate okolekanga na mbongo fa sa soko kufi avant zoba soko moni mutata za pia kera zolela makomi mpaka nuni akoksimbika mutama sengi omona kate mutamata kabisa wakitaka na nzela pourquoi senga ba retour basona na recevoir mais mutamata kabisa ne bandeti suka reklamaka pas asisi penda trajet na inyo za 500 fabi kena kokisi ndenge vieza
soko komi mpaka na vie nzamba lingi yo parcours ko bonga isa courage na yo ndenge ko matela ko tuna te mabe na biso pe to luka me to bi ko bomba te o tourner na rond point on ba ko matela vele sanga chaîne ato pédalo ko kindaka te osaka wana na biso ba projet c'est to za piaka to songi makamlo to lingi pays so ba za piaka o lula makambu nyonso mikolo so phonique ça soya na masango et puis ka santé mukem ko teki tatala ngapena mikolo na diminuer fona mela soya masola mia na je bisa so na mo kato ko bisa ba projet foufou mais bête la cop ils ont atteint $20.50 maman tomi lingaka te tozanga mapamboli po tobi ko batela te nzamba pambolaka bato basambelaka te bato ebele nyonso mokili nzambe na pambolaka mabe na biso na age tozokola mais kote kobomba moya vie ya kobatela toyebi te mutu mobimba aza na charge mais soki azwi mbongo fake nosepela na bar atiki ndako nsala banyonga mapa futi te est-ce que wana mutu metala prière soki aza piaka pays oyo namai na ngolo kozala bien na yo na ngola na poto na idée wana kozaka na se combien de basi babimba victime mibali na mabala kosa ko linga ele ko blanda ko mwasi ba mwana tali ndeko za ko lande na bar ba $10 ko tika ko kosa bandeko ne sotina ba secret na zimo bana malonga banda kaka chao zemo kota na ndako mama kendo tala basi ebele ba ko koloba te bazo kufa ko tala miso ko bakange kacha bando si la raté na ba no mibali mabe après mibala bo nzamba pambola bango ko nzamba kambe grisi te basi bazo souffrir na badoka sana mwasi abotelo bano ya propre o sale kanai bongo batalibande ko sandeni après na munoko nzamba zo sala te payer ça faux oye batebele fo ba revoir bango na ko vivre et bele ba tchabasi na ndako fo ba pesa bango cours ko bomba basi mibale bele bana berere na ba no frère auti ko pas 100 000 ako sa moitié za 50 000 mais maman bana bala na mbetu mo ka sa prière mobali bonga mais so ko zimbonga so ko sa mwasi après nzamba pambola yo babi balaksaka mwasi mingi baloba balaksaka mwasi salaire na ba camarade ya mabe ba kwena po mutu mususu yana libana na akoela manka ebeba awoma ko makamyo c'est ça na basi nyonso oh rien yo ndo kwena faux poule surtout place wana pasteur vraiment il faut éclaircir batu mingi parce que mingi comme ngana na confiance à moi c'était la zone de déception ngabasi la la déception ngana soi bango confiance ite okoya ki na oya faux poule ya bien baza ebele basi ebele tala mama yana batu ba nyoko makatelo ko la basi na so ba no par amour na tel rende mibale moi siangana akola amela masangate mais pona ko ndima sola masanga na mobali fandima affection mobali masanga même o mobali apexaka ya yo kaka mais o moya bisika masi mobali ke tika masanga puis intérêt kaka mbongo tika rappeler ça bana bien yango te comme ko mankenga na pesa ke mbongo fufute o sola masanga pas nezo gêner mais yo yaka ngo so ekunde et puis là la ka ko tel ko photo o tika ke kasi nyonso yo meli ye molangwi nazo wa biso ma vérité mama basi ebele baso mona boye mobala ngana tongo banyonga mikem ko futa te kaka makoma kasi mais soka sa piaka wana komuko soka lingara mwasi siko mwasi abetenga soma deki mobali nanga auto zane déjà neti te déjà ce ka pese bando besa batata danger oko zali pamboli te koto ke no monaka mama ndeni kuna makambo ngezo simba te yeba ko yeba te papa bo sala kaka po aondi melo mais sala yo ko sala o de baby so moi ça comme livre ka sala yo ko sala e simbi e baby or moi si fois sala katozo tikele mbonga mukie bolala ka netoko ndako na bino kikuku so bozaka na affection mais batu ba ko makasi ba matin libalo ezanga mbongo mena zo mona modèle bazako kamwa wa batu no benga na baba yango tantini yaka o mobai na we coupe na bino ndenge siko nzo ba palo bake bozaka na mbongo te me bozana esengo siko sokosa coupe na bino nzambe abio sala bien bozana ndenge papa sala kanini yo ponde ba monela ka papa na polo na lipapa na kikata babiki openda manka metinde ko sokende bien bazolekela bango biso to la na mbete peda bango litoko metala santé na bango siko me balo babo ezate ba ko refese ba ko motuno kwa enquête lo ko ba enquêteur bozaka ndeni na ndako mama yo na papa ndenge ni wana bakate shena ngamba batozaka bien wazomuna matama ndenge tondi boy bakati ya soso ya ndunda ya matembele ya bilanga ozomaki o ndenge yango basi omona mwana moka zonguluma melaka kwa kile te metala mwana lokwa kwa na poto omona bana et puis tentine ka mafuta mbila mais même mwana okaka dole ozomona pourquoi union tant bolinga na moi soso bimiki na songa pour madame aza tala libala umela pour na mbongo tende mabala ba 10 étages na ba jipe kabana te libala les affections de bolinga na moi si na kimo zo pesa moi si atala ka kopa mobali tala ka solution zo pesa ya lipa na venir ba projet nde yango basi sangi mibale beli
babala babiti na babala elate yo moni mabala ebele zo kende batu ba mi talo kwa na match combien de mabala pemi combien de mabala makamba ko mokosi momi nanga sama kama be hein waza fo momi nyoso na tchana ndoko afa salela mais oya yo soki mwasa salela litana ko salela bande kono pia bangote mbosi onde basi na yo mais asalela te ko mobali msina mwana zotonga mwasi na ye ah mwasi nanga penda so azo melati dégobelé mibali bakomela yo voilà ah moi colonne na tifa vide port mais ça moi sina yo comment on tombe c'est na mbimbi fo mibali bango wana ba no frère mobali fo yo et puis bokosana na mwasi kolobaka buzoba na miso ya batondre libale kufilibela lobisu bozen tala mibale bele ba mabe mama so bando finga mwasi omituni o mwasi na ye to libale kufilibela makamu bosaka na matete bolimbi sana yo ayikuteleka ebele ya ye mais banda bo changer commune bokoma place mususu ma okotangela kaka batu baye bapoke kaka okitsa mwasi nde berera mibale bele bana kisasa mama ebele babala mabana banso ba songi pena ba PC erotika ba 2 kg sur 100 kg mabale bele tika 2 kg PC mabana surtout ça na RDC 2 kg nde bima bien 98 kg fouti feke na fulu na ko sauter harmonie mon bana m'avait courageux et puis sortir moi si nandaku ça la bagarre genre qui titre na yo chapembeni kota na mouvement kende na okendawa bango de base mama so za engagement yo za ko luka mbongo me balei mbongo batu misusu on a bisi yo mais awe ça la ratin mobala zo kosa mwasi lambaka ndundo yo me mo lei malewa na ma restaurant so akoti kuna ya shikito mutaba nefu bulu mais ça ko bina ndaka na ko kaka hotel ngabanda na kona na lingaka biloko hotel wala za pandimbi lepe kisenga masi mainanga aliaka te depuis bakose na tata masi na bango na koko aliaka te babisanga alingaka mingi koliate movema tala banyongo na kaya kopa non dire liste mikanda leta na je biso to leka wana eba feto na beta obi combien na compagnie na bima na batama na mutuka vie ozokota na engagement o ça préparer lobika babala kana ba akeko bala ozokota kwa neti mtabite kiyandi ndire muto ndako esale yoma balu ko mutako kanga ebikota kota aya zali bozokota na vika kabi yo moni batu misu ba ye mukini batu ebele ba na fo batu ebele mama na zokosote ba fraude na compte ya batu bazela bango kota bangongi na miselekete ba ko bima koto kwa bangulu na zokosote bato bele fa bana kota miselekete même si c'était musu bakamo ba mais job aponter na côté na biso ta bima kota batu ndengeni voilà musu tata wata so bambele bango zo tao yo zaki piringa kote yo leki kuna ndengeni musu tata zo kamwa mutu asa ya basa la mutu te fa za kote yo o mashaka o shikito te o pere tata tala na ye biso na seki po batu baseki na ye biso na ye biso ba vérité ya bato nde basexpal l'interne ba pokite ngana ye biso yo mama osa mukitala il faut tuna mukili banyama fo bate ya biso po banyama bazanga mission kokota lola mais banyama koma banyama bayebi nzambe te ba priaka te mais bazaka na boboto ya kolingana par rapport à biso bato ngana mona makaku léopard azo kende koluka kanga mboloko makaku na nzete likambo etali ete mais avertir baninga bataba nyama motale mbang léopard penda tali nyama très très siko fortuna mboloko bapaka nani na makaku baza rasi moko te mais comment makaku akimawa ata besa baninga eke boke ba danger ça mais comment biso to ndenge moko to salami ndenge moko mais boto esate mama na bana ba frère tala na zamba o remarqué mpaka sa baliaka na mboloko ngulu zamba bazolia na ba meme bango tu na zamba sika moko batia na qualité mais era ko lala nde ceux qui osam mpaka so koti ko taba mboloko bazokamwa mais oyo ayeko lukani esa place na biso au violet droit bako sini ki ba lingelo bulu ba beti yo siko comment banyama ba ke pona ko lia to zana boboto pesa biloko nzamba sala malgré tout basomba te mais bazana union bongo biso bato nzamba pesa biso confesse to prière catholique nzambe to zana boboto mais mona na kate mama na ko sauter to ana be erreur grave bisengo to bomelaka nzoto soko tali suka na likolo nzoto ekotaka na kati te mama vie elengisa ote talaka suka likamundenge ko sukelela biso nyonso to ko suka na cercueil
biso so tosuka na cimetière kende cimetière ba misu ba repentaka le ngai soki na yeba ki pourquoi na sala boye pa baninga pourquoi na bebisela ka cop pourquoi na finga pourquoi de berere tout est vanité biso ngo mukilo mona keza na tango muke muto akokisa 150 na mukilo azate betaka calcul na 2070 oko sala zonga maile sala malembe na bato oko tsala batu kala nini bon mengo ba betela ngo tolo ba konda cimetière na ba bola place moko ndeba comparera yangi ndate amoni ye prêtre somba dinda kuti na Paris omoni wana pia kera futela kana kikuku de vosa futela te ba benga na chaque jour mais tala muto ko futela na patron ngo ba kufa bango nyoso na cimetière moko ata ba marbre ya mobola batombela kwa mukala bilanga boza quartier moko indi kuna prêtre zakate patron pesa te ko soko kufilo ko zaka muta munena ba pesa ba privilège ba ko chao 10 000 na poche o corrompre ange ndena yawa ma 10 000 sala tuna fana kicha liboso na lola ko yeba pesa ka mutu temps bato ebele moni bango bazanga tina bazoka occasion makamuso nginda okokosala ngote yaka chance pesa melaité mama batutu batambola piaka comment ne bololete azwa chance ko zwa pe zaka batela ka dinda mutu musu benenga tambola ko kanche ko kanche bolata te abiko lata ko leka yo makoki azo so micro so masona meko pe lamba manka pale na bana mo simba GDG oza stratégie to mina lero ba saka su biloko sosote pepe sa solo na quartier menanda ko fanda te to li andunda ba seka menda ko koka ndem sa jomo boy yo futela ka ba fo yo futana ndako au comité les 4 foutité OK ce qui va kabelo so so ngako lamba ndako papa le pango betre porte na 5 futanda quand ça va futi yo tellement na ko balabala salongo échange na muta pondu pesa nga pondu zana yo so poso ko lambi pondu papa le pango les gars tellement moni pondu baka on va futi été et puis pour bise beso ngebela papa le pango tinda sani umana kaka poye mo kalambi pondu stock ase banenge ko sila to bakse su pondu ko la pondu oko tse na confusion le kalibu mpona maka te papa waka suka bako futa kasi mukolonini olobite materga pondu ka siko bako futa mukolonini ayibiki ya pondu na pesa ba technique ki sasa foyeba tala famille babola ezaka na l'air buso ba na l'air mo calcul je poussani ate natanga te mais bato bazo ba lekinga te est-ce batutu babonga ba utaka na classe batutu babonga ba seka na famille riche po simba na sala nini ndelo ke sangi biso 2020 beti tozo se plaka ya 2020 soko za na bulo bozo ba na okozonga kwa 2003 na lo ba no frère ça calcul et ke ba na comme na ba leki moi ça ndano ke na bar na mela 5 bouteilles risque soki na zangi ba pia kangate kokemba nanga na puite même na famille balinganga na munoko na boye bakabela ngate sono tu peux sorber copine nanga na za lekenge na sala sono jota 10 000 na za na mo ekonzo mutabandaka maele wana omona papa ndima ba fingo likokoto me batela yo moko po yo moko na yo moko bosaka yo moko me bosami bale bozo diriger yo ndeni pasta yo moko ko tombokela yo olamuka na tongo te oluke osuite ti 16 mokate beti yo wana suso kene mateto landa mutanyo mo kene zate po courage anjo te pesite le wana na mokate mi so mi fait vertige comment yo za na poso kene me yo moko bo yo bo kene me boza yo moko na kacha yo ce qui fait yo na yo boza mi bale na kacha ya yo ça la attention comme na lobby n'était pas compagnie chez moi on a besoin chez moi donc vie lukana yo moko za na sengo na yo avant vos engagements ko chama si pembeni yo moko na ko ka charge na pocha baninga ndelo esangi biso to koptala ato prieti na sasa ko karate to kuto muyibi na lipa batenanda et afingisi nzambe ye mutasambela ka mokate faut ça courage na ko prier pe que en avance le mwana ndo taba bo kanga maboko zoze la payer bonga na projet ko pikwa mawa a za challenge yo mwana museketa goigoy na mir yo so mwana mpugwa ya goigoy atonda ka wapi mpugwa za cascadeur ero ya bimina kwa tali pechanga za pitoze na pongi akomona kidi papa bimi kuna tanga kene simeli moi sinon moni chéri na za coopérant nous pango to kolongwa te to futer la timu ko bakufa c'est ça la vie yo jami ki kwate comment nyama lokwa ngungia lokwa na courage po ngungia soka pomba abanga ba paquet hein lokwa nanza na ke wana wego ya ngungia signer pomba pe ma beta juillet na to pa bomoni na gagner yo mais yo tala wego to manka ko pesa ba plainte ba pas sinon pas ba tondre mikanda l'état beaucoup faut répéter 2020 beto rokufa kuto kenu na les o Jesus kana jamais va edenga yo sakana pa za kwata na ba no fe bele ba changer direction ba yaka na nzela ba ngungi na misile kete ba rupa ba bima kota bato na registre d'appel ko tanga bato ya sala kate ko kontama wapi so ba tankingandi présent lokana école présent so ba bataka bongo bango ba to yebita ba konte ye faka ya kota maite o ya ki mongo o fala ya na monganza
wa basolo ba mais yaki bima komba ya John Denny yeba konte ko ta baleine oh arupe vie na ba makama mike pour comprendre bo chefi kaka bo ko selinyo sans foutement na ina muta pesa ka sata pour faire tala sata za boy bo comme c'est kolonda goûter pour mena patron. Ça c'est vrai. Yo za y a droit. Ba te bele ba sambela ka te mais bazo pambola makana nzambe. Mais so kutana ba sala nzambe bani. Loko ba sambela ka te baza ça ya Satan. Muta Satan na Satan. Ba tuto ba vivre na mukili nzambe na bombi biso. Na Satan na emo nzamba bomba e bongo biso biso. Botei mabe. Merci beaucoup Pasteur John. Merci. Merci Likambo. Nyama loko so ka botité. Akima Ramout mais soka boti ya pembe na bana alanda comment so sandima kufa pona bana o so ba koli ba remboursa ka été c'est so ki ba ne mawa o kutu ba ide na reso ba koli mais bongo nzamba sala ba tu comment ko ina bango po ba sambeli na nuté boté ba ninga bien ba koti ba to maté mo ka mutu na makuru so za pierre ba bambelo en footema so za likambo ba blocage so za na mbongo o to sambeli pona yo bo compliqué ba tout trop comme si nzambe na parti pris comme si bino nzamba et puis so ko ki maté wana au moins ko ba tiyo so ba bonga nzambe bi bango ba biso to sanga c'est que to yaka ya nyongo lokuta biso tu ba titulaire nana kina nani ngapo lengi sanga ngaya na maté na wana ngakutu po melega mfute lo baka ke passe za na mfute mana ko seko ko mutabalika yo mo kona no mona mfute mato so bambela ngaye ngana ndimelela oye ta ba ventilier rendre Satan nzambe kote banda ngana zala bachanga kocha makamanga talinga nani na yebi ya selonde bayenanga feti nanga tena retourne ba invitation direct cotisateur yungana ketema na kwa kote bakabolaka c'est quand makasi bando quand famille moi si to famille mobile ça peine courage à kosenga on a gagné so mutama sanganga ah libala ya to nyoko mi pesa bien munaka ma yo bishema vite tala oye mukiri oye bikopitala ah so ezandi okokufa to tala biso to kosisa mukiri tisuka to kenga malem kota pesa kokite nzela sima feti soko rupe na on a butu ba PCT landa côté mesa ba konti ba fanda batika mission na bimba ba l'air na fier o gagner procès o bima na terre o za ko tono o na masanga ndam ba funga ba mela mukeba tala ko zo pe na bassin o funga se pezino na ndako tipo kwa pozo o beta masolo likolo lokolo o meka mbolo kwa Miss Gay na pesa schéma eloko bomi bino pressé na vie na motema moto obonga to lingi makamba ba patron na muna kontro bonga ya bokota na ba mauvais temps mama na lingaka ko bonga mena tala makambonga na zo sala soke me mingi a gloire à Dieu ma bende na sala goigoy ebele azana posa 100 000 mandaka 20 milité na match à quartier ataye na balle na ba checker réserve mazo senga sa titulaire na stade ni bosaka na vie moni a okopikwa ma on a lobby. Na match à quartier, bah checker réserve. Mais na stade, ça c'est titulaire. Et ça là. Au colis na vie combien ba 25 à 30 ans ça file comme mutawi mukidisika. Atu na sala ni fona bongo biyo mosala kana saka na ndenge ni. Ouais, ce qui inondo tuna batondio mutafunga mission na campagne d'évangélisation. Yo ko la kamisa avec ko funga mission na campagne pour tuna mukileza côté ni. Toye biso nyonso tokei. Ouais ko ya. Au moins on va fulmita on va panzana. On va bagenda kotamba ne on va panzana c'est. Bana bako notation papa ndinza kota est biso to kenna kota miserekete e bino bako taba pupu vie we bino kama c'est muto ko comprendre nga ilité na ko sauter chaque âge peut sa constatation moni ba difficulté l'équipe trop à challenger yeba ko changer système de jeu kota longola système ko pesa ko vino minene ba ko pesa lo kumu le ba ko cholo lobby mitanda ba pesa faute na tongo ba pesa respect na mona mutape panye ba secret ba kanga zolo metanga yeka na chasser ba tutu ba tinda sana non, c'est tellement juste pour tenir quoi ça va laisser moi. Moi na seul na makasi na laisse ay mamuke. Dira yemo konde bagarre. Yo bichema vite. Non pas technique. Coopérer ba ko tsaka na mulonga prière te ba délivrer. Pas comme tato du jour. So yebité. Mais tabi ba goigoy to lula plat TV. Les novelas n'a pas info. Parce qu'il rappelle bon, tu vas tirer un message sur le plateau. Qui coule le mikanda Georgie des autres. Ça combien wa? Bino 5 toke musala rien, à toke na poto. Pour souffrir. Qui il faut être bagarreur. Linga 100 fois mon ami. Quand on a challenge, on a respect vie. Ozanga respect pas batu pour ngibi senga senga. Na mwana mga mo tindo makazi pour. Mama so za pia na mwana mga ko seso 8 tours. Petit na saka pona yo On va appeler petit nanga mokate okende oboy okorupame. Na je bisayo. Mais ça c'est le cas sans faire nam yo keba ngo saka nanga tala. Okeba na ye. Faut te challenger. Conseil na PCU. Faut tout no ba zo wapi biso to zo wapi.
vraiment base to la pétérance yangwana au 2020 fungwama système de jeu car qui ça que sera bande bata vitesse ité za mo panzi 4x4 voilà nous quand ça va montagne pour quitter jouer je peux carburer ça mouké ma ben donc ngoko kita kwa mwambe na tesa comprendre jeu de jeu voilà mobala mbonga mouké ko gangela mwasi mingi te po bino za pia ko gangela mwasi ko kende mndako ya comprendre yote mibali misusu soka za pia ko sa ko pangusa ndako ndira bien lingi ndako njoka zo luka ventilateur manœuvre pe kende ko wet voilà c'était donc pasteur John Ayebi qui est très cher internet biso tout aux batolia petende ka kezala vraiment na remercier ba abonné na biso nyosa venir télévision et pour continuer toujours pour faire cette confiance de bopé sa biso bo continuer ko s'abonner massivement la chaîne Abisso Avenir Télévision ba numéro na biso ezala wana pona ba remarque place au bomoni et to sali mabe vraiment bo hésiter te pona comme la biso pona ba remarque et puis pona encourager biso pe et ça la biso bien makasi. Un grand merci à toi Maxime Mukanda derrière la caméra ba bien na loba vraiment a filmer nzambe tanga sa mokili Maxime Mukanda de salam aleko à toi et puis na bosante Caleb Congo bambote belé na yo ingénieur Caleb Congo babi Android Studio de Makambo. Voilà pasteur John na habité to comme déjà na suka émission na biso quelques dédicaces et puis numéro ya téléphone na ba fan na onyo so ba otu ba suit tolier baté ya pété alelo te mbote zangrate na peska mbote na yemoko William Manona na Strasbourg batika onde ko na propre na pesi mbote na chérie na Blandine place ça gros bisous Zelana Maxime Mukanda Zelana lelo pasta pesi mbote na chérie na voilà pasta lelo tobi ke pasta po bato ba état identité pasta te babio aza célibataire a fiancé a marié mais lelo oui que sexy ngana tala mais na lobby déjà na lobby que gros bisous encore na chérie nanga te azali sona bien tantôt tantôt comme on est Blandine na pesi comme Blandine vraiment place ça chérie je t'aime na bâti sur gros ingénieur Caleb, oh il faut une attaque cara. Oui, c'est sexy. Voilà l'homme internet à ce bazela yango. Babi pasta. Na pesi mbote na Oso Bolingaranga, na pesi mbote na Mel Parfum Yoyebi. En gros en détail parfait base. Sobetka plus 33 75 39 030 94 Oamobimba. Côte Gisnovic, na pesi mbote pesi ça. Yependa ndoute te umela ba tampon. Dada Sobetka plus 44 75 24 02 53 37. On à Londres mais 53 27. 53 27. Vous comprenez? Plus 44 74 75 zéro. La personne mbote na Côte Gislovic, place aux stations na binini. Tampon umela dada. Sobetka plus 44 75 24 02 53 27. Wamobimba. Vraiment, on a fait na Régis le cerveau, Catherine Ernie, Elodie Chimiter, Prof Alain Mabankou, José Botokou, Mariana Keletizien, Batikayo, sans oublier, et Boanguion, Priska SL, na Pessimbote na couple Nzinga Soukidi, na Caroline du Nord, na Pessimbote na Mimia na Cape Town, na Pessimbote na Baoussou Baniganga, Bozan na Poto Afrique, Wapi Boza tellement ébélé, donc na Lelabino tout fort. Vraiment, sans oublier, Zervino, papa na Shaoul na Ukraine, Batikayo, Vio Penza base. Et puis, sans oublier, Yomoro Samantha, Avenir TV, Nande Onabiso cameraman, Maxi, Batikayo, vraiment, Naobalandabiso, tout beau ça, chaque fois tu l'as pété base. Système de jeu qui est 2020, Bibiso, tu n'attaques. On m'a mis Kolo, ok, bah. 2020, polele, ah, déjà pas ça, ça va bisou na oyaye. Coopérer une gafferie était, n'a pas si mbote madame Pobo, tu n'as dit trop, mais pas ça, la madame Yewana, Mikolo m'a bon baiser souté. Voilà. Donc, bah, ce bon morning, ce bon filmer, ce bon filmer, t'es bien, tu brouillé, bah. Donc, j'ai des G. Alors, Mikolo, yo, Olobi? Na boki bino nyo sonabi ke boza ebele bolandaka. Donc ah ton staff na 15e mairie na base. Na église na biso to bandimia tolia pété. Na kata base quand bobi tolia pété bo baka boleki ebele. Même quand ça ça tolia pété. Et vous andé na droit d'entrer au na stade. Surtout faut que cette église a droit d'entrer au na stade tikeliko dikolo.
Ce qu'on a quitté, moi, c'est un exacté de base. Voilà. Numéro de contact est 084 75 18 112. Na Zongeli. Merci. 084 75 18 112. Vraiment, on a les tout fort. La vie qui est là, pété basse, mon toutou, yoyebi. Pesa confiance n'a pas si lipeso bima. L'on a ba distraction makamba bato etali yote. Makamba mikolo tambula lokola train. Soka mekota la pembeni ya dérailler, mutane ka tout droit. Keba na système Rolanda ka fia bato. Yo nanga to yeli makamusu na mukilo tiki no makamno na simbi to motela ka bato ndire manager. Na vie, kozala kwa supporter te. Abunda ka pona équipe mais qui peut gagner pour la ligue primité. Souka. On a lobby, on a merci beaucoup, très chers internautes. Merci Nabinoto, vraiment restez branchés sur notre chaîne YouTube Avenir Télévision. Quant à moi, Samantha, il faut du maman bonheur. Je vous retrouve prochainement toujours sur la même chaîne. Bye bye.